Mbote na bino, bana mboka. Nazali nesengo mingi ya komo na bino. Nalobaki lelo na kotala baoyo babundelaka ekolo. Na bafami na bango. Po boyebi uta maponomi lekanaki tolakaki na kampagne na biso tokotala likamboyo etali social ya ba soda na ya ba policier lokwa na yebi ke Ozali ba voisin nangai nazaka peme na bino na bino visite ya camp bona linina ye ba ndenge nini soda na famille na ye bazali soigné soki eloko akobongisa ezali toluka ba moyen ebonga na linina tala likambo etali ration na bino soda na famille na ye baliaka ndenge nini Balala kandenge nini. Likambo etali ba ekipman na bino awa nakati ya kan ezali ndenge nini. Ba ebisinga peke kelasi ya bana ezali awa nakotala etali ni ezali totala ndenge nini tokoe kubongisa yango. Wala likambo na eli lelo namo na bino bino pebo mona ngai toye bana. Ezali malamu to mabe. Voilà, banamboka, nalingi, napesa bino kakande, moral, boye bake, commandant suprême nabino, akozalabe, na souci nabino, ndenge, oyo ayaki liboso nangaya zalaki na yango.